Soki botiki nga na kozala te soki botiki kofinga na kozala te en tout cas bo continuer bo continuer nasengi bino pardon nalingi bino mingi merci. Papa Herve alingi bino donc euh, bambote na bino wana Papa Herve bonne soirée à toi en tout cas bon séjour. Merci à toi aussi pareil. Ok bye bye. Soki botiki nga na kozala te soki botiki kofinga na kozala te en tout cas bo continuer bo continuer nasengi bino pardon nalingi bino mingi merci. Papa Herve alingi bino donc euh, bambote na bino wana Papa Herve bonne soirée à toi en tout cas bon séjour. Merci à toi aussi pareil. Ok bye bye. Obomanga pamba meke pardon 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 mete pardon olimbisa soda na yo elema pardon pardon elema elema pardon osoda pardon Senga pardon. Loba. Kobeta te, kobeta suite te tika. Kobeta suite ekoki ekoki ekoki. Yo bandela. Ya bien, ya bien, ya bien. Mais ekoki te mokonzi ya mboka. Ya pesa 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 pesa. Pesa bien te yaya. Boko sa bien te septième. Ya. Watalimbisa nga osodana. Osodana. Tika wana. Kata video wana. Obomanga pamba mete obomanga. Obomanga pamba mete pardon pardon. Pardon pardon mete pardon olimbisa soda na yo. Elema pardon pardon elema elema pardon. Osodana pardon. Senga pardon. Loba. Kobeta te, kobeta suite te tika. Kobeta suite ekoki ekoki ekoki. Yo bandela. Ya bien, ya bien, ya bien. Mais ekoki te mokonzi ya mboka. Ya pesa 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 pesa. Pesa bien te yaya. Boko sa bien te septième. Ya. Watalimbisa nga osodana. Tika wana. Kata video wana. Loba. Pardon. Pardon. Kobeta suite te tika. Kobeta suite ekoki ekoki ekoki. Ya bien, ya bien, ya bien. Mais ekoki te mokonzi ya mboka. Ya pesa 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 pesa. Bota bien te yaya. Boko sa bien te septième. Ya. Tika wana. Senga pardon. Cha cha cha, ciao. Cha cha cha, cha cha cha. Pesa bana bravo. Balobela tombola balobi tantine Pauline Atambwe nani atindaki okangala pete oke oke nani atindaki okangala pete Pauline okotombola lelo yokotalaka toko okapa Soki botiki nga na kozala te soki botiki kofinga na kozala te en tout cas bo continuer bo continuer nasengi bino pardon nalingi bino mingi merci. Papa Herve alingi bino donc euh, bambote na bino wana Papa Herve bonne soirée à toi en tout cas bon séjour. Merci à toi aussi pareil. Ok bye bye. Défenseur ya ba bonne valeur. Moto adefendaka bato tout sauf bino tout boyebi. Namoni natie publication ya musée na page na nga neti bato bazolobaloba, nayoki eh, neti bato bazolobaloba tokende yango neti likelemba. Prince Bakali na uta ozala agressé, musée alobi asepeli na yango, asalelaki nga baémission, tandis que musée ntango ayaki Paris nasala baémission na ye na yamba ye, c'était trop bien passé. Musée akumisaka Ferre Gola, Jésus de Nuance, le Padre, moto auti obuka Angola. Prince Bakali mpe akumisaka le Padre, mais musée afingaka nga de temps en temps. Natikala orépondre ye te, natikala ozala mpe na problème na ye te. Nasepeli na agression na ye te, mais na poste yango po ye oyo asalaka eswaka nga. Nga kutu nafingi ye te, nalakisi kaka ndenge baagresse ye. Etali bagaulois te, etali bafan te, etali kaka nga na musée. Eza lokola likelemba ya nga na ye. Eza lokola likelemba ya nga na ye. Ye ntango asepelaki na, na malheur na nga ya ye, naomela champagne te, me naotalise kaka ke ndeko nga na otoala na même penchant. Yeba kotambola na mokili, yeba kotambola na mokili. Nga Bakali nde naza boye, era en aucun jour nakobalukela ye mpo nayebi ke naa na penchant na ye, naa na penchant moko na ye. Karine Mokonzi, même penchant na ye. Jamais navanda boye ke non, naseka malheur na ye. Non, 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 batambolaka bongo te na mokili. Eza message, un petit message, mais elobi. Qui avait dit que Mzee Kindingu est mort? Cha cha cha, ciao, bana Kin, nakufi te, naza, nakozala na bino, nakobanga eloko te. Mzee. Ah papa, mzee, okoki olemba te mzee. Boye lisusu. C'est ça, hein, te bende babetaka yo poto eza na mzee. Obandi mzee, okoki otika no te mzee. Bato baza na mabe te. Le problème avec toi, c'est que tu fais la promotion de ton artiste. Hein, papa? Ouais. Ça bien. Mais mabe ezaka fo ozofinga nde. Ozofinga nde. Okosala no bien. Mais tu étais de Biso osepeli te. Hein? Ok. Papa. Masa, kata video na osala su te. Osala su te. Dis Masa, kata video. Je vais continuer de parler. Masa, nayebisa bino kata video kende. Oyo nasiki. Mpo bango ya kobanga eloko te. Tochacha tau. Yo mpenza ya mbala oyo bakobongo nde koboma. Oyo mpenza ya mbala. Masa, kata video. Héritier Cram limbisanga. Héritier Cram. Héritier Cram. Petro atikala mutakala nga kindingu porte-parole de la République nakosengo pardon. Buzoba. En plus mpe bakuluna na balemba bangi agene drogue so natindiki bango bakokwea kaka bapede baaméricain bolemba boye. Ale toke kuna moto kuna baarabe show show arabe show show baarabe baarabe na ojaenda baarabe na palanka baarabe na kinkolo baarabe na chicongolaise show là-bas baarabe show. Bana wana baboyi natala bavideo na baarabe. Bino bakolelawa etake Muse Kindingu, porte-parole de la République. Naleki yo na kitoko, naleki yo na nyonso. Petit to biso toya bawenge, yo ozalaka te petit kabeya. Muse Kindingu, mwana bonne vie, mwana masamba malula. Bapere na biso nde baboye bakumba babato Kamanyola. Nga akembi te, yo nde moto okembi, okoli na mbongo ya mapa. Mere na bino aluka mbongo na bumbu, oteka paine. Petit rituel ya niveau na nga te. Bangisa bato oyo babangaka yo wana, bamonaka to nde nga amonaka eloko te. Petit mo mutakala oviola mwana bato en plein air, opublie yango. Oviole mwana batu mutakala, famille wana nayebaka te soki batika yo mpo na nini. Kota Mutamba, ministre ya justice, justice mpo etalama na famille wana, aviola mwana batu, atinda ba video, apanza yango. Yo kasi biso nde toyabwa na Congo, tobosana mutakala na mutakala mabe. Yo mosola mapeka, soki olongoli ketch bato mpo bakima, sola makolo. Nayelaki yo bakisi ya asthme, nauti nango Luanda, obelaka asthme. Mosala na yo soki okei na Angola, soki obimi na tanti Pauline te, okobima na pede moko asala ba chirurgie na ndenge Angola. Ba Americain wana kaka bayebisa ngai, bana wana kaka ba Americain oyo otindeli bango mbongo, bayebisi nga ke obimaka na ba pede na Luanda. Oza no irresponsable, ovandaka na ndako ya salon na chambre. Petit Richo wana niveau na nga te. Oza eloko te na Congo, petit keba na yo. Eza mbala suka na yo, oya na ba jabu zoba, ba petit baya ba mbeli, baya na ba arme po ba agresse nga, basala Mzee Kindingu mabe. Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Nzambe alakisi bino boa moke, bobundisi ngai awa na, na lufu. Hi, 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 hi. Nabundi nakoti Angola, nake tobuki Angola na papa Hervé, citadelle à 300 000 personnes, plein à craquer. Tobengani mbala moko petit Pauline Tuguil éliminé. Makambo topesi mama Angèle. Petit na ngai héritier yeba partout okokende. Petit Sarah Tola. Petit Sarah Tola. Luka nanu numero ya soutien. Luka numero ya soutien petit. Ti lelo na numero ya soutien te Sarah Tola. Petit nayebaka te. Oza na forme nani ya njoko pele punda? To oza na forme ya mutu? Sarah Tola te bayeli nga na ndoto na baloba au nom de Jésus. Pas toi Sarah, pas toi Sarah. Quittez. Race de vampire, satanisme. Elongi lokola niawa mwasi aza na zemi. Ye na Sarah Tola bazanga ba numero soutien ba ndoki. Zoba na bango ya artiste wana abeta mobini ya zoba abinaka se mpo na kwanga ya pamba ti lelo bafuta ye te na ba francophonie lokola yo ozwa kote kuna bokomisi bobakiseli ye ngambo ya bouton akozwa bouton vie na ye mobimba moto aki obetisa mama na ye tour yo olingi olandela vie na ye ocomprendre le pourquoi du comment yo mpe na mosala ki journaliste wana mpo ndako wana ya kitambo oza naoka moko wana otonga yango ndeni kasi mposo na mosala ki journaliste moto ako voyage te akokende bapoto te akosala nini te yo sikoyo osala nini mpo ozwa yango otonga oyo wana otonga boni molimo ya contrôle boni buzoba nayebi soki na république démocratique du congo bato babangako nani nani ayebi soki na république démocratique du congo bato babangako yango wana ilunga abeta yo ilunga abeta yo mpenza aridiculiza yo okoki oloba te Ilunga abeta yo na tina mpo so buzoba eleki na moto mosusu aozipa yo ondima te okoka oloba te ilunga tatola yo na aéroport batatolela yo wapi na aéroport ozwa un bon gifle ya ilunga parceke ilunga mokusa amatisi oyo ya makolo tan okoka oloba te okanga monoko mbamba okanga mbanga mbala moko oloba so mambo afere egola te banda ilunga tatola mbata oyo basoma ba faire rigola te yo fo babetaka betako yo fo babetaka betako omoni banda ilunga corrigea o abeto un bon bat abeto na koto bakobeta motu te un bon obima ridicule. Soit disant honorable, musicien moko pe ya mukuse ah na ta ya pepe ya, ya joli bébé. Atatolo un bon mbata na aéroport, okoka oloba to komo ki coin coin. Oza eloko te na Congo. Tout le monde est congolais. Lobi ozalaki ozalaki moto ya udps te, lobi ozalaki na PPRD ofinga Fatshi. Rien ne prouve que lelo soki Fatshi aza lisusu te ozongela ofingi parce que eza ndenge na yo. Toi personne ne peut te faire confiance monsieur. Personne ne peut te faire confiance. Comment ils ont au-dessus de tout le monde? Boza débat ya politique. Moto afingi yo, tu es malheureux. Oza mal, yo nde oza malheureux. Moto mosusu vomi aviva na matembele. Alie mate, vomi matembele ke soso na mongongo na pasi. Ndeti yo soso fo jalelo na jalelo. Yo okumisela biso ah comment oza intellectuel, ozalaki na soki pe nini yango wana oyo basala na ntango Mobutu, otambola na bana Mobutu, mais Jacques Ndala pe moto ya IPN ka lowa yo. Abi kosala débat na makambo ya classe. Yo okimi okomi na mambo ofinga ndeni. Jacques Ndala. bouti ndenge akona na ipeng baprofesseur wa moko yo osisi soki mpe 5 ans va ye soki mpe 7 ans va ye ya yo osilisa okimi débat ya mambo ya classe okomi na makambo ya mafinga tokomi kuna ndeni soit disant honorable yo oza déshonorable bino nde moto bosilisi kidepute valeur bayo oyaka na fimbu na parlement esuka wapi fimbu oyo oyela biso esuka wapi fimbu ebeta oti fimbu ebeta yo okoka oloba te yo daniel safu na ndeko eliezer basukisa yo yo kokanisa te soki oloba na bato bato baorepondre yo te babangako non bato mosusu bakola na bavaleur bakola baparent na bango baeduka bango très bien baportaka flambeau ya éducation na bango partout koto balekaka si toi la personnalité te dit rien il y a beaucoup des hommes même de petits ya yo personnalité mpona bango eza très important tu ne peux pas venir insulter les innocents na makambo ya politiki papi mboma azalaka te jacki nde alobi bos na makambo ya classe yo obetela biso tolwa nde yo osisa classe bosala deba okomi na kofinga oluki oyeba vie privée ya moto comment asalaka po aréussir vie na ye bongo soki atekaka makala nde toza awa na réseaux sociaux na meme bajournaliste yango bozala basponsor avec un 100 dollars moto lobi akokoma na 5000 dollars pourquoi olingi oyeba vie na ye en quoi la vie de papi mboma te dérange en quoi en quoi la vie de papi mboma te dérange donc yo olandi donc nde omoni papi mboma ake france après ake canada motema esuki yo parce que oza jaloux oza aigri mpo na yo efalaki yo moko nde oréussir na mosala oyo komona ba jeune frère na yo koréussir ozo kokoavale yango te jaloux vieux jaloux même comportement ke kofi olomide oza eloko te oza no eloko te batije wana makambo ya kala lelo lelo toya lelo toya oviola mwana bato oviola mwana bato oviola mwana bato en pleine opublie yango oviole mwana bato mutakala famille wana nayebaka te soki batika yo mpo na nini Kota Mutamba, minute ya justice, justice mpo etalama na famille wana aviola mwana bato atinda bavideo apanja yango bayebisi nga ke obimaka na bapede na Luanda bino bokanisi eke nde bokanga ngai senga héritier pardon senga yo soki nasengaki héritier wana nasenga nanga pardon mpe héritier scram héritier scram limbisanga Héritier Scram Héritier Scram Petro atikala mutakala nga kindingu porte-parole de la République nakosengo pardon buzoba. Ngai na mwana na Heritier nakobeta ye mabe. Petit Heritier nakobeta yo de niveau na obeta yo petit ozongisa ata likofi te. Oza pepele lokola bapapa loto bando olia na primaire. Tano petit Heritier oluka okufa na maboko na ngai otoni partout na ozwa na obeta yo. Ta moto ya pepele oyo obima na oda mopepe soki asimbi yo kaka boye papier yi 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 ya na beti oyo baushima ta petit héritier petit lisokoko soki laurent sokoko Petit nanga omoni ba jeu tokoma osala na mboka oyo yo atoke rebelle oza no vilain oza no ndoki oza no kizengi nayebaka te forme na yo oza lokola likwanga njala matama lokola mboma elongi etengama yo lora sokoko yo kosala rebellion na mboka oyo ba jeu nini yango ozalaki awa ozoluka pondu epa sindi ozosenga sindi pondu lokoso moyibi olia na barestaurant lora sokoko bajeu oyo toni bana kini tellement bondimaka nga te bana congo nayebisaka bino deja ke lora koko, soki kokoko soki sokoko c'était rebelle napesaka deja message oyo botika ye grand frère lora tokotala lelo akomolobela mboka yo lora tokoko yo oza no na forme lokola inonge tala makolo makasi lokola bakwanga te elongi lokola lipungupungu yo oza rebelle attention hein? attention lora sokoko te elongi mabe Soki botiki nga na kozala te soki botiki kofinga na kozala te en tout cas bo continuer bo continuer nasengi bino pardon nalingi bino mingi merci. Papa Herve alingi bino donc euh, bambote na bino wana Papa Herve bonne soirée à toi en tout cas bon séjour. Merci à toi aussi pareil. Ok bye bye. Soki botiki nga na kozala te soki botiki kofinga na kozala te en tout cas bo continuer bo continuer nasengi bino pardon nalingi bino mingi Merci. Papa Herve alingi bino donc euh, bambote na bino wana Papa Herve bonne soirée à toi en tout cas bon séjour. Merci à toi aussi pareil. Ok bye bye.